Je n'ai qu'un désir, être près de toi et sentir tes bras. Au Père. Yes. Yeah, yeah, yeah. Oui, Nzambe, tokwamboli monene na yo, to rendre gloire na kombo na yo, Nzambe. Ce dimanche, nous montons à la chair pour parler de ta part. Oui, Seigneur. Il obéit Zeli, le loba na yo, Nzambe. Alors, Seigneur, la lingana zala juste un interprète fidèle. Ko reporter kaka le loba na yo ndenge Zali. Nabakisa ite, na longola pe ite. Le loba oyo impacté banayo, qu'ils en sortent guéris et bénis. Oui, Seigneur. En ton nom, Seigneur, naza kopamele. Mili munyosu tu ya munguna. Oye na kati ya église awa pona ko bloquer ma pambo ya bana na na kombo na Yesu Kristo. En ton nom, Seigneur, nazo bele la makile na Nzambe et paralysé o nyosu tu ezali ya yote na kati ya église o na kombo na Yesu Kristo. Mupanga ekita ebeta oyo nyosu tu ayawa olia ko sambela ayawa pona ko bwakela ba flèche pa pasteur pona ko sala oyo ilongo banite. Amona ye. Loko mukembo ezongo bele pana yo na kombo na Yesu Kristo tusambeli bongo amen. Thème ya lelo parce que toza toujours na bénédiction matérielle et financière. Mais thème o ya lelo to bandiki na ba thème ba dîme ba offrande libéralité chaque ba thème ezala ke belé mais thème ya lelo ezali nini. Yango thème ya lelo ezali gérance, co-gérer. Tout le banane co-gérer. Oui, co-gérer. Co-gérer nini, co-gérer biloko Nzambe apesio. Voilà place mosusu makambo ewuta kande wana. Place oyo mama elikambo pi vanda kande wana. Nzambe alobi nini. Tokobanda pour avec les versets bibliques. Bon comprendre, verset vous allez peut-être moi belé, mais bon comprendre, d'engeni ni tozo continuer et le koni nizamba zol ba pour la gestion. Est-ce que géraka bien? Biloko géraka utaka wapi? Papa to badana na Psaume 24:1. To bandi na Psaume 24:1. Psaume 24:1 zol ba boy. À l'Éternel, la terre est ce qu'elle renferme. Le monde est ce qui l'habite. Waouh! À l'Éternel, la terre est ce qu'elle renferme. C'est-à-dire que la terre, place au Vandi, et tout ce qu'elle renferme. Biloko nyon surtout ezeli na kati ya mabele. Ezala mbongo, ezala bandaku, ezala bibwele, ezala ba poisson, tout ce que la terre renferme. Biloko nyonso ezali na kati ya terre. Eloko nini ezana mokili? O ezana mokili, o ezana mokili, o ezana mokili, o ezana mokili, biso nyonso tous ezana mokili, soleil ezana mokili, lune ezana mokili et c'est que la terre et tout ce qu'elle renferme. Biloko nyonso ezali na kati ya terre, ça appartient à qui? À l'Éternel. Bongo yo zana ngwana zo kanisa ya yoanete zaba bike parce que c'est na kati ya mabele za nani à l'Éternel. Le monde est ce qu'il habite. Donc batou, le monde tozo vivre wapi na mukili. Donc tout ce qui habite la terre nous appartenons à qui? À l'Éternel. Donc zaba bandi ko lobo boye. À l'Éternel la terre, abali na una biloko. La terre mabele et tout ce qu'elle renferme, tout ce qui biloko ezana kati ya mabele, biloko Mbongo, Bakiti, Batelevio, tout appartient à l'Éternel. Et puis à continuer le monde et tout ce qui habite, Chinois, Congolais, tout ce qui habite appartient à qui? À l'Éternel. Alors, il faut se gérer les années. Gérer les façon moto, azali kosali le biloko yo Zambe a na disposition na ye. Parce que tout le monde sait que le Congo est à Bible dit que tout appartient à l'Éternel.
Mais sikoyo problème ezali ya koyeba ke ndenge nini okosalela biloko okosalela yango na ndenge nini. Yebake lero oyaki na mokili oyaki na nini. Tomonaka ndenge mwana azobotama bulumbu ataka mwasi nga kekele eza te obakanka wana ate eloko to akoya kaka bongo nde mwana azobima na libumu ya mama kaka bongo. Donc oye na eloko te. Bible pe ezoloba ke lero pe okozonga pe na eloko te. Soki baloti sio bilambo wana te ozongi kaka ndenge oyaki wana ndenge okozonga. Donc omemi eloko te ozonga pe na eloko te. C'est que biloko nyonso tozi wana eza ya mokili. Oye okutia na mokili. Lero okozonga pe okeye otiki biloko wana na mokili. Bongo sikoyo lero okute biloko wana na mokili. Okosalela na yango ndenge nini? Zambe azali na ndenge nini ya koloba na biloko wana. Pourquoi? Parce que yo ozali gérant. Tozoba makambo ya gérance. Ozali gérant. Tu ne fais qu'un gérant. Gérant azali nani? Gérant azali moto yo ba engagé. Ba pesier boutique. Ah bon, na seli pharmacie na ngai. Bon, benga na kazana tante papa yo yaka o gérer. Lero koya wana sikoyo koti na boutique hein, obandi ko gérer. Oya ye opesier kisi ozong silembon. Oya yeti na poko sala nini? Ozimbongo wana ole ou bien on rendre compte. Ah, on rendre compte. Nanani na propriétaire. Ah, place maman de Kambwezeli wana. Est-ce que biloko yo géraka? Est-ce que tu rends compte à son propriétaire? Parce que biloko ngeza ensemble. Après si le la boutique à pharmacie gérée. Après, il faut rendre compte. Est-ce que toi tu rends compte à ton Seigneur? Parce que ce que vous allez rendre compte dans l'embêté, ça signifie quoi? Que il y a des propriétaires. Ou nous allons se suggérer. Parce que ce qui se passe au bureau, nous avons pesa mokelo, ozui nango, ozo se nango siko na ndenga na selon makanisi na yo. Alors que règle ya nzambe zeli ndenga ni okoshere, bilo ko nzamba pesa na mokelo. Lesko yo okozu yango, obandi ko sela ngo na ndenga na yo, effectivement, yo siko yo de, oza propriétaire, donc c'est toi le patron. Donc nzambe n'est pas là. Nzambe a pesa yo pharmacie au géro wana te. Après ce pharmacie géré obandi ko gérer mbongo siko yo zo lia makambo nyo zo dépasser ndongo lingi. Donc propriétaire o ya pesa ko pharmacie wana azate, c'est la même chose. Zamba pesa bikol biloko a pesa mbongo osala bo avec na mitu de bas directive tozo mona ngona bino pour que on rendre compte. Est-ce que on rendre compte pas ensemble? Est-ce que ndengo gérer ka biloko zamba pesa yo ezali ndenge longo bani tozo tala ngona bino. Papa, c'est Matthieu 25, 19. Matthieu 15, 19. Et sur le bani. Matthieu 15, 19 est le biboy. Car c'est du cœur que viennent les mauvaises pensées, les meurtres, les adultères, les indépités, les vols, les faux témoignages. Non, plutôt, c'est Matthieu 25, papa, 25. Dans le bac 25, 19. Matthieu 25, 19. Bible sur le baboy. Longtemps après, le maître des serviteurs revint et leur fit rendre compte. Continuez. Donc, on a 26. Celui qui avait reçu les 5 talents s'approcha en apportant 5 autres talents. Et il dit, Seigneur, tu m'as remis 5 talents, voici, j'en ai gagné 5 autres. Oui, ça peut bien. En attendant, expliquant que papa, Pesabiso Apocalypse 22. Bimisa déjà Apocalypse 22, en attendant, expliquer le quoi. Au moins, ah ouais, c'est la gérance. Tatam go commerçant mo bazo bimazo que des voyages. Tol badana zongo ki chassa walbi akena no Kisangani. Albi bon, comme la Kisangani, on a ba banque ezate, abi mis par exemple ba $3,000 abi bon, papa Ambroise. Si bilanga $3,000 yo, otikala ko furi Kisanga pour na kusala moi mikolo 2 ans, alors ce qui na tiki mbongo ngwa e ko bote lo te bon yo zo 1000. Mosusu a PCP 5,000, mosusu a PC ata 10,000. Na kei na kozonga. Tata wana kei. Leri siko ya ye kozonga. Abi papa na tikile ko 5,000 wapi mbongo na na tikele yo. Amoni moto wana bi misi 5,000 a PC ayo kozona intérêt abi bon oyo na tikele ko sala ngo mosusu yango ya bakise comme 10,000. À ce pays-là, tu es un bon gérant.
ake pa mosusu na tikele ko 3000 wapi yango o tikele nga 3000 3000 la capitale yango o na selisi mosusu yango izwa OK toi tu es bon na peso mosusu ala ko koma na misato apesa ki 1000 wana lebi 1000 opesa ki nga yango poena dépenser te na zwa ki yango na timoli libulu na bombi yango kuna pour que bebate le roye na bimisika kambon na yo na pesi yo parce que yo okolingo zwa iloko yo olona kite donc olinga ko za belete ochika ke 1000 no yangwana patron na ebisa botu la bio bisuko ebeki ko zaki kufulisa te fa zo ngisa na mbongo nanga ngina ti yango atana banque ngina zo intérêt gérance abotuli na oya zalaki nango mauvais gestionnaire babotoli l'air à rendre compte encore babotoli yango pourquoi parce qu'il a mal géré l'Apocalypse papa ton bimsa Apocalypse wana et je vis les morts les grands et les petits qui se tenaient devant le trône les livres furent ouverts et un autre fut ouvert celui qui est le livre de vie et les morts furent jugés selon leur œuvre d'après ce qui est écrit dans lui. Chacun sera jugé selon sa œuvre. C'est mon candidat Apocalypse. Les morts seront jugés d'après leur œuvre. C'est-à-dire que Moutounio surtout à cause de les juger d'après ma camboya asali, d'après ma œuvre ne asali. Œuvre ni nangoyo sosal. Œuvre ni osali na mokeli. Pourquoi osali ba œuvre ana? Dieu va te demander les comptes. C'est pourquoi osali gérant. Bomoni nakata mokili wa soko zana eloko te. Muta okipo azate. Pourquoi? Parce que bomoni kozali importante. Mais tonga na nonda kumoko boyo ya 18 étages. Tongi nda kumoko bo bupu monene molai. Mutu nyoso to akoleka wana banu kusala ni azotala. Non seulement akotala akoleka te akotuna nana ngo atongi nda koyo. Oh mutitali OK. Alors dès la koloba wana peut-être na motema mabe ya zabi atongi biso tongi te. Akei mais peut-être na motema na angweni akei. Lokola nzete soki nzete ezali mokuse boye lere mopepe ko ya mopepe ko mona nzete wana ekuningana mingi te parce que muto ya komona nzete wana azali te mais plus nzete ezo mata nzete komi mulaye komi ba 20-30 mètres mopepe nyonso te pa boye lere ko ya komona nzete wana tout le temps bazo bondisa wana mopepe nete ko ya c'est ça mokili lere ba komona siko zana ndako nondengo wana bakuluni pe bazoleka bazotala basase pe bangi bazotala mutoyo atongi boye seka bazana mbongo. Donc biso tosuru ka mbongo me mbongo ezali awo de okomona na butu ba yexiko ko atake mutwana nini yango elukelo bitumbo yo mbongo nzamba apesi yo nini yango elukelo bitumbo yo ndako yo ozana nini yango elukelo bitumbo yo mutuka munene oyo sombi bakutale bo bamoni mutuka kutoka be ça stine o jipa kitoko boye jipa ngo ya nani te kolo nango ezile kaka place ba parquet wana yende kolo nango mutu azole ka wana aleki atali abi jipa boye simbaka zana mbongo aleki lisusu liboso amoni kechi moko boye ba kechi mo nyafuka tu batali kutuna ba pina amoni ke pine ya kobamba babamba ka pine te ma abambi pine ya ache nini wana omoni kaka kechi ngo dire ke babeti ngo bata moyen kutwa ke de flèche ba couleur oleza la jaune za na ba couleur 4 na 4 mutu ndengo wana kuluna ko kanisa ye otala ka babi yo ya sana nini yo pauvre yo kuluna ko sala programme ko ele na butute. Mais place bakomona mutu ka kitoko tusa nde bakoyele esikoyo na boto abi awa mbongo ezali nini yango elukelo bitumbo yo mbongo ozaba pesio mais sikoyo mbongo wana ozo gérer ngo ndenge nini pour que nzambe abundele parce que soko ozana ndambu na nzambe te bitumba lere koya papa okotelema te mama okotelema te parce que bitumba wana biloko ozamba pesio pour ko gérer yango nde ezolukelo liwa yango nde ezolukelo bitumba kaka na quartier te bitumba même na famille bitumba oui d'abord bitumba baraka na famille bitumba makasi nde okoza d'abord na famille okoza na musala azana nango aza directeur azana nango aza ministre bitumba bandi wana ba poison na misala ndenge so tambola pourquoi? Parce que ya mati pona nini ngana tikali ata yebi yote ata yibike yo sa ministre soki okufi jamais bakozo huissier ba cha ministre te mais okomona na mutima mabeka yake bo amati pona nini okomona kaka kokozo biloko mabe achelio lelo kokufwana aibika ko remplacer yote mais mutima mabeka kaka ili na ngwe lokole bi mete moyo
gestion nzambe apesi yo grade oyo nzambe apesi yo apesi yo grade wana est-ce que nzambe aza na kati est-ce que ozo reconnaître ye c'est ça le grand problème où il faut mutuna ba question comment il faut ce qu'on a géré biloko oyo nzambe apesi ngai tomoni papa apesi biso nani proverbe 17:16 proverbe 17:16 proverbe 17:16 nzambe azoloba boy à quoi sert l'argent dans les mains de l'essentiel un essentiel aza idiot wana nzambe à quoi ozwa mbongo opesa yango na moto oyo aza insensé acheter la chazesse mais il n'a point de sens moto oyo aza idiot yo okopesa mbongo na mbongo mpona nini nzambe c'est parce que nzambe apesi yo mbongo ogérer yango mabe nzambe azoloba mais à quoi bon ozwa mbongo opesa ye ni idiot papa moko boye un jeune monsieur nzambe apamboli ye ake kaka boye abandi kaka ndenge bana bamandaka sika wana nazomona kuna bato bakenda kotimula badiama nga nazosala eloko te nakende mpe nanu ake boye nzambe atali abibo ateste nanu ye apesi mwa libanga moko peti abonokoti libanga kaka moke bo bup $100,000 ndenge ezalaka mabanga badiama wana $100,000 lelo abimi nango chance na ye kaka boye place kaka atimuli wana akuti bato wana batimule bazwi na bango badiama te mais lelo ake atumule kaka moke boye 1 mètre pamba bup alokoti boye diama alakisi oyo eza diama mpona bakango te lipango monene boye eza diama ya solo batali boye ndenge batalaka wana na microscope oyo eza mbongo ake bateki boye $100,000 lere tata wana azwi $100,000 yesu dans un mois abali 3 femmes mais comment aza na lars mutete ezali $100,000 ezali awo et puis basi seconde nde bafixe na $500 na évité mais les rois ezalaki peut-être $100 bafixe ata $500 mpo baparent bakomi kosenga bamillion tokobelisa lisusu bana ndenge nini $100,000 papa dans un mois abali 3 femmes abali aza na mbongo achebo 3 femmes chaque soir papa wana soki abimi ake na bar akofanda kaka boye na bar boye abengi barmen yaka bon ndenge nakomi awo boye bato nyonso oyo to tia na mesa ya motu moko boye 6 biere amacharge nga nde nakofuta mopreso babeti ye maboko oleki bango wana azotambola boye bazobeta maboko mopreso bazwi awana mpe azwi babiere atieli motu na motu wana bato bazomela lesoko azobi mwana bato bazolanda ye bazobetela maboko mopreso oleki bango tata wana dépassé mbongo bongo esilaka te esili moto aboye nzambe apesa lisusu 100,000 mosusu boboye mpona nini sikoyo bakopemela mbongo agere mabe makambo nzambe azoloba yango oyo à quoi bon l'argent dans les mains d'un insensé okozwa mbongo opesa insensé mpona nini mbona maboko akosala nango nini azomibebisa vie na ye moko donc moto aboye nzambe akopesa lisusu mbongo te c'est pourquoi nzambe azoloba ke soki ozali sérieux dans les petites choses te nakopesa les grandes choses te nzambe apesa nanu 100,000 amoni yango lolo ekiti mais nzambe aya akopesa 1 million akopesa te akoloba ke yo moyen te oyo moke bapesi ye wana asali boye bongo on ne peut rien lui donner bakopesa eloko susu ya monene te pourquoi parce que azali mabe azogere mabe c'est ainsi que bazoloba na 1 Samuel papa apesa 1 Samuel 2:7 1 Samuel 2:7 1 Samuel 2:7 1 Samuel 2:7 Zamba azoloba l'Éternel appauvrit et il enrichit il abaisse et il élève c'est-à-dire que soki moto azwi mbongo eutake pa nani epa ya nzambe soki moto akomi pauvre nani yango nzambe na cas d'espèce garçon wana il avait un garçon de 25 ans oyo azwaki $100,000 qui l'avait enrichi ezali nzambe là le place ake wana nzambe azwi libanga monene atie wana akei alokoti nzambe ayebiki libanga wana c'est 100,000 c'est Dieu qui l'a enrichi c'est pourquoi on dit que l'Éternel est appauvri et il enrichit. Qui l'avait enrichi, l'Éternel y est mon quoi. Alors, côté de kango. Les secours y a tekango. A dépassé bon union suicide.
Nzambe sikoyo appauvrir, c'est-à-dire que akotika le komona mbongo te parce qu'il est un mauvais gérant. Liboso Nzambe il avait élevé. Akomi mutu munene, akomi kotambola bazo cheka. Asombi pe mutuka, azokoma na mutuka sikoyo akomi kotambola na chauffeur. Azotambola kitoko. Mais sima ya mauvaise gestion ya mbongo ya asali, Nzambe asali nini a rabaissé ye. D'abord, on l'avait élevé, par après on l'a abaissé. Pourquoi? Parce qu'il a mal géré ce que Dieu lui a donné. Ce qui est péché bon, nous allons voir. Parce que comment il faut gérer bon. Parce que yo sa propriétaire. Ce que vous rendre compte et pas ensemble, cela signifie quoi? Que yo commis patron, alors que tu n'es qu'un gérant. Patron azali nzambe. Kolo biloko nyonso to bandi pona ko biso binoke kolo biloko nyonso ezali nzambe. C'est Dieu qui vous donne tout. Comment na kabino biso nyonso tout. Soko vandiawa parfois zana musala te nzambe pesanga musala nzambe pesanga musala tala nazana libota tala nazana loyer tala ozo senge pas nzambe. Et loko ozo senge pas nzambe wana ezali musala te ezali ndembongo. Posto ko zi musala ozi mbongo. Eza boite. Voilà. Sikoyo lero kozwa mbongo, c'est-à-dire nani nga pesi mbongo wana nzambe à travers musala sikoyo ya pesi mbongo. Sikoyo parce que mbongo wana utie pas nzambe. Nzambe de muswa pesi yo. C'est qu'il faut lui rendre compte de la gestion ya mbongo ya ozui. C'est ça. Donc tout kotala ke biloko nyonso appartient à Dieu. Nzambe sikoyo pesi mbongo, mais mbongo wana sikoyo zo sela ngo ndenge nini? Comment tu gères? Obala di femme, comment tu gères? Ozo sikoyo mbongo wana comme batu mususu papambule na mbongo. Ya kozandenge nini atali siko atali abi tipwana azela na kanda na ye comme siko na zana la nazo tindele bakuluna obengisa bakuluna bomoni mutwana $1000 yango en tout cas lelo na inayoka na tongo ke bon le bembela likuna soki bo la bembala likuna okoya ozambongo mususu c'est vrai OK wana $1000 akesiko yo ko boma siko kuna na tongo yoke ke bon baboyi mutukuna mutwana ye ba pesi mbongo mususu. Est-ce que nzamba pesi mbongo pour sala makambo bongo? Lero ko sala makambo bongo. Est-ce que nzamba ko pambola yo? Gestion ya mbongo na uzosala ngudenge nini? Na kanisi boyoka ki peut-être pas mususu ngape na yoka ki angute na yoko landa ngamoko na télévision comme par hasard. Na moni ndeko moko boy bazo sala témoignage et pas ya pasteur Yandolo, comment il s'appelle encore? Pasteur Walesa. Walesa. Garçon moko azako ya na bité boy balanda kango ko empoisonner ye. Badani balanda kango. OK, batu pas de balandia. Donc na biso ke na termine na télévision nazo tala nazo kamo. Mwana mbala zol banini. Ali pasteur Walesa na baninga ne bakende ki na restaurant moko boye côté Anselewana comment na nini? Des fleuves congoté. Safari Beach. Bakende ki kuna na ba ninga msusu ba pasteur na ebite moi réunion moko boy tout ça ba vandi kuna. Sikoyo bato bazo servir na restaurant wana. Garçon ya serva kawana. Amunika ka babengi ye na pasteur msusu. Pasteur. Abengi albi petit yo olingo bonga te. Abi na bonga. Te na kopi so $5000 OK de poto. Makambo solo mais au sala kaka moi geste moko amuke. Simba na $100. Ayoko pesa sikoyo moi poudre. Biloko moko boy matiti. Abi oyibi mutuana pasteur Walesa ce qu'a commandé biloko na ye zoa chaque et fait nango la kaka 2 jours 48 heures. La 48 heures ce que ka kufi yaka je te donne les 5000 qui restent. Garçon zo témoigner qui bosso à église nazo comme na mais c'est pas possible. Nana go sala boy pasteur pe ayebani to tanga komona été. Azu siko yo $100 à payer. Garçon ana siko albi azu témoigner azu siko yo poisson wana akenango albi pasteur kabunjo ale sa commanda ki liboke ya mbisi. Siko yo alobi le azu liboke wana mais na ndenge ya hôtel liboke faut fungola kaka devant moto o fungola boye et puis ozu osopiango na ani na ye. Mais yesuko yo il fallait siko ya chakis ko na kati. Aluki moyen siko ya ko fongola ngo na restaurant ezala kite.
sikoyo comme ye moko azalaki chef ya restaurant bato asalaka na bango na restaurant wana atindi bango bon yo kende servir mesi kuna yo kende kuna pour katikala ye moko lelo atikali ye moko sikoyo afongoli sikoyo mbango nini liboke nini litum comment liboke wana azwi sikoyo biloko wana atie na kati aningisi esili akangi lisusu sima ayo kozonga sikoyo place comme ya umelaki azolobake bato mosusu bazalaki soki 4 na mesa bato mosusu bakomandaki biloko na bango basi déjà bane kolia ye sikoyo azosala liboke bazomemi ndenge nini kalwani omeli bo te ça va tozobongisa tozochauffe de ye nango sikoyo wana sima ayo kotiela kabundi walesa sikoyo azolobaki azotala ndenge azolia alobi aleti amelina soupe azote amelina soupe sikoyo esili azozeli koyo 2 jours leda kuke kabundi walesa kofi akende sikoyo pa pasteur wana apesa ye $5,000 bandeko zamba pambelu yo zamba pesi mbongo pombongo na wosela biloko ndenge wana gestion ya mbongo zamba zopesa yo il faut koyeba ko gérer sikoyo botala ndeko wana ezalaki dimanche ndenge bakabuka pasteur kabundi akenda kuna kabundi alesa sikoyo komi mercredi amoni que 2 jours eleki ayoka sango ke mutokufi azokufa te ya habité ngato kana kine 2 jours ekoki ngana kena ngai pa pasteur apesanga $5,000 na ngai nazo bien na kende Paris alongeti ko tie pa pasteur wana pasteur d'abord ya poa yamba ye difficile finalement alinga sala makele bon côté ça y est akomi wana bon na ye 5,000 habitants na opeso te akufite bonga na opeso monde nini mais when is a part na ngai mais a part na yo ngana munikutu ochakite poso ko chaka kiswana eratakate dans 2 jours il fallait akufa denga kufite c'est que yo chakite habité ngana chaki pesa ngalar nanga ekomi discussion ayo kozonga encore une semaine après pesa lar te babi na ko pesa lar te parce que na to kanaki ke bon yo ko zebilo ko chia kuna siko yo zi ochete yangwa siko ngana pesa lar te habité ngana chaki mais ochaki pourquoi kufite kiswana eratakate ngana ko pesa te te en tout cas na ken funda bi ke no funda bi saba preuve ba ko kanga ndeyo ngana kuwanga na ngai yo bimisa preuve ke ngana na pesa yo mbongo yo nde tentative ya meurtre wana yo nde okota prison ngai te garçon siko amoni makambo ekomize amoni ke soko fundi pe kuzungule wana pasteur aloba akuwangana bon alors sikoyo qu'est-ce qui se passe de quoi est-ce que c'était seulement qui na mois de décembre un certain date ya décembre boy de makambo akende ko verser din bloc wana siko par après garçon na komi komona musala wana place asele kwana musala wana ekufi comme il était un grand restaurateur azosa na ba restaurant minene na ba fleuve Congo tele ba yebana ba ko zo na restaurant mususu le ba zo na restaurant mususu wana so to komika na mois de décembre musala wana ekufi to komika ko na mois de décembre makambo na zolo bana salamaki na 2016 dans 2018 ba bengene na musala 2019 donc sikoyo vine comme stable la compte na ko compte tamo boye akeko sambela soki quelque part prophétie bimi babisa babitin yo ko bongate tozo mona nzamba zo l'exception yo kendeke po boma musala sambe moko otine yo chele poisson mais nzambe abikisa ke parce que za mwana na ye mais yo okobongate ti kino okotatula en public makambu yo saliwana desko vine kufungwa ameki aboli ango kara ameki kosala tout vine bloqué davantage a continuer ta kufu babi il faut ka kotatula pour vine fungwa okende oyebisa ye otatula pe en public na télévision de vino fungwa de yaki soki semaine passée soki nene koya siko pour que vine fungwa masiko yo il n'avait pas de choix qui a kenda tatola desko yake wana koyebisa pasteur que bon pasteur nazana makambo oyebisa yo oui papa makambo nini en 2016 na salaki bon tal siko ndengene na komi vina ngasi ko ye bloqué balbe kaka zamba li foka kana tatole pasteur asimbi mutu donc ngai nazalaki mukufi yo kwa na kutu za edembe cadavre vivant mort vivant desikoyo ayeko tato lesiko na télévision zalaki ile kaki na mwana ki akuti dimanche passé kolba makambwana voilà ce qui s'est passé alobi yango tato pour que vienne fungwa yo zamba pesio misolo yo pasteur zamba tomboli oza kutu pasteur te atomboli te parce que za faux pasteur asola ko sala ndenge wana te donc o latika ke koti ya pasteur mais oza pasteur te mais tala ke zamba pesio $100 wana pose ngo zamba mutapesio zamba pesio $100 wana pour que okende sikoyo ko engager batu pona bomba batu mususu eza bongo gestion
Zamba pession bongo. Ozo gérer bongo ana dengenini. C'est du mauvaise gestion yozo sala que Zamba skoyo a bloqué en govi na sko qu'on a passé. Papa tu peux ça Deutéronome 8 17 à 18. Deutéronome 8. Deutéronome 8 17 à 18. Zamba zolbani. Zamba zolba boy na 17. Garde-toi de dire à ton cœur, ma force et la puissance de ma main m'ont acquis ces choses. Kolobana motema na oteke makasi nangai nde na force nanga na maile na yo de peso biloko wana. Kolobate na motema nde wana. Souviens-toi de l'Éternel ton Dieu, car c'est lui qui te donnera la force. Kanisa Zambe nda kopesa yo force pour les acquérir. Pose biloko nyonso tuana, ozo musalo mata, ozo mbongo, ozo akeri. Nyonso tuana, rappelle-toi que Nzambe nda apesa force pour les acquérir afin de confirmer qu'il fait aujourd'hui de l'alliance qu'il avait promis à tes pères. Pour na koyeba que Nzambe nda a confirmé alliance ya saliki ya kopambola yo. Nzambe nda apesa biloko wana. Ezeli makasi na yo te. Mais ce que Nzambe apesa, il faut lui rendre compte. Au moni wapi otinda ta moto bon à quelle mission? Les moutons ont une mission, ils ont rapport. Rapport, voilà place de Kendaki, voilà na selibo, osali rapport. Yo sikoyo Zamba pesio mbongo, Zamba pesio eloko, Zamba pesio musala, osali musala. Qu'est-ce que tu as fait de cet argent? Quel est contenu nyango yo rendre na mbongo yo ba pesio? Quel est le compte? Ozo rendre contenu. Zambek na denga gestion, Zambe pas dinga gaspillage. Rappelez-vous dans le candidat, il y a Jean 6,12. Jean 6,12. Rappelez-vous que Nzambe a quelque distribué mapa. A sali miracle, a multiplié mapa, a multiplié na poisson. A pêché en go, il y a 5000 personnes, sans compter les femmes et les enfants. Boebi, miracle, Nzambe a sali quoi. Batu balé, ti et sili. Qu'est-ce qui se passe par la suite? Par la suite, Nzambe. Jean 6, 12, Jean 6, 12, nous lisons au nom de Jésus. Amen. Lorsqu'ils furent rassasiés, il dit à ses disciples, ramassez les morceaux qui restent afin que rien ne se perde. Amen. Boeki Nzambe, awotiko bimisa ba mapa, awotiko bimisa ba biloko nyonso ba poisson apesi batu balé ti esili, babwaki mususu na basbele. Balete batondi babwaki. Mais Jésus a dit bimisa bango nini papa, bandeli mususu. Ramasser les morceaux qui restaient afin que rien ne se perde. Afin que rien ne se perde. Mais yo, Zamba peso bozio. Olambi fufu, olambi biloko, oleti ya soko sala nini, ok, obwaki na poubelle. Zambe aboyi makambwana. Zamba lobinini. Zamba lobi ke ramasser wana eske bako ramasser loko ezana na nzungu, ezana mabeleti. Zambe bandeko bolemba pana ba poisson botondi siko wana siko boko utika ngona se te Nzamba bi ramasser bo ramasser ba qu'est-ce qu'on kolokota afin que rien ne s'y perde. Ça c'est un bon gérant. Donc yo il faut gérer biloko Nzamba pesio comme si c'était Dieu qui gérait lui-même. Ce qui Nzamba yemoko aza ko gérer yemoko. Est-ce qu'a ko gérer ndenge moko yo zo gérer? Ce qui Nzambe yemoko aza ko gérer, est-ce qu'a ko gérer ndemoko yo zo gérer wana makambo zo sala wande makambo Nzambe il fallait ce qui Nzambe yemoko azala wana mbela zo sala bongo? Non. Nzambe ne pouvait pas faire ça. La gestion veut que ozo sala makambo ndenge Nzambe koki ko sala ce qui yemoko azala na bongo wana. Qu'est-ce que Dieu pouvait faire? Gestion Nzambe zo sala ngo Nzambe siko ya zo lobanine. Comment tu dois gérer son argent? Papa, to passe na acte 9. Acte 9 36. Bon, ce que tu as acte 9, 36 à 40. Acte 9, 36. Il y avait à Jopé parmi les disciples une femme nommée Tabitha. Ce qui signifie Dorcas, elle faisait beaucoup de bonnes œuvres et d'aumônes. Quand elle a vu une moko boye à Jopé, moi si moko boye bien encore combo naie Tabitha. Tabitha signifie Dorcas. Bible elle faisait de bonnes œuvres et d'aumônes. Tala Zamba pambula kiye. Moi si on a bandé ko sala nini, abandé ko sala de bonnes œuvres. De bonnes œuvres c'est-à-dire nini? Ko pesa babola, ko pesa ba infirmier, ko pesa ba tout donc ko aider, ko salisa. Elle faisait de bonnes œuvres et d'aumônes. Papa continuait. C'est ça.
Elle tomba malade et ce temps-là est mourue. Après l'avoir lavé, on l'a déposé dans une chambre haute. Les rakoufi, basokolié, bayokozoé, batié dans la chambre. Papa, tu continues. Comme Lydie était près de Jopé, les disciples ayant appris que Pierre s'y trouvait, envoyèrent des hommes vers lui pour le prier de venir chez eux sans tarder. Pierre a zalé quoi un apôtre Pierre? Pierre, qui n'est pas un apôtre Pierre, aya epa eboye, awa tabita akufi. Toké na 39. Pierre s'éleva et partit avec ses hommes. Lorsqu'il fut arrivé, on le conduisit dans la chambre haute. Les Pierre aillé, acté, baké collecté place, tabita akufaki. Toutes les veuves l'entourèrent. Ba veuve Dion surtout, baye, ba entouré, en lui montrèrent les tuniques et les vêtements que Dorcas faisait pendant qu'elle était avec elle. Les baveux voient na baye, bazo l'ex Pierre, babi Pierre, tala uroboy, tabita mutaselengai, tala tunique, tabita mutasombe la kingai, oya koya boy, tala sapato, tabita mutaselengai. Les bonnes œuvres, mais awa, balubite que tabita, papa toke na verset mususu. Basol besiko na verset mususu nini, Pierre a salinine, Pierre fit sortir, abimise batunios tout et pria et se tourna, lève-toi, abisse na tabita, lève-toi, et il ouvrit les yeux, tabita fongoli misu et ajusko tabita zung se bango. Pourquoi Tabito avait été ressuscité de mort? Est-ce que parce qu'Azalé Kitoko, Azalé Kimulaï, oh, yo munagi Tabita. Voilà. On a munagi Tabita, n'est-ce pas éviter qu'Azalé Moulaï. Mais Zaka pour na kolobake, ce qui Tabita à la mukaki, Azalé qui se chamsale na ya Kitoko. Boité. Voilà les œuvres aux ambasolinga. Zamba Pambolio. Zamba pesio, sache faire de bonnes œuvres. Yangonde kopé se omuto, yangonde kobiki sayo. Zamba tika la kana nyongo mutute. Tout ce que tu fais comme bonne œuvre, Zambe akozong sela yango. C'est ça notre Dieu. Zambe akozong sela yo. Les bonnes œuvres c'est quoi? Tokomo nango les choses ah. Les bonnes œuvres les ali gérant d'abord. Yeba ke biloko ozanango eza yayute ezali gérant. Oza ko gérer biloko nzambe. Naibisaka bande ko boy. Soko ozi salaire, tolo bataya $1000. On a des salaires aujourd'hui. Yeba ke mbongo no ezali $1000 te. Mbongo no na katikati wana ezali $600. Dembongo na yo $600. 400 ezali ayote. Zamba utilisaka mutu moko pour que azala bénédiction pour les autres. Tolo banane soko ozi $1000. Dans le but que 600 ezayayo, 400 ezayayote. Pourquoi? Parce que d'abord na $1000 au kubimisa 100 au futidim. Voilà. Au tikelis ko na 900. Les ce ko yokoya église dimanche prochain. Au kubemo offrande te. Offrande ngo utawat. Okuta kaka na mbongo wana. Au kubimisa ta $20 ou $5, 50 au pesi offrande. Les ce ko yokoya dimanche prochain. Au pesi offrande te. Au kupesi okutawat. Au monique au longoleki déjà dim. Au son ngo mo ya offrande. Les ce ko yokoleka na zela. Papa, ça dit aveugle, ça dit aveugle. Yo zalaka na bon musu teka salaire wana. Soko zali na 5000 francs wana. Okubi soko pesa été. Nyo se utu wapi? Kaka na salaire 1000 ozwaki wana. C'est-à-dire que soko ozwi mbongo. Ozana mbongo na yo, bénéfice na yo, ozana ngo $1000 ndenge na lubi. Yeba ke $1000 wana, zamba pesio $1000 wana pour que yo tikala na 600, 400 et que ne pas musu. C'est ça faire les bonnes œuvres. Qu'on soit que zamba pesio ndenge wana pour que yo zale une bénédiction pour les autres. Yo zio ndenge wana skoyo. Au lieu skoyo bénir batu mususu te, ezaya yo. Oya ko souffrir, italingate. C'est ça aveugle, matisi vite, OK. Eh, papa, zamba ko boto la yo. Zamba da pesaka. Tout comme wa, c'est Dieu qui enrichit et c'est Dieu qui abaisse. Zamba ya ko peso wana, zamba pe akolongolango. Misolo yozo moneke misolo eza facile wana ekokomilo libanga. Tomona wa bisonyo surtout biso batuza quand même un peu avancé na en âge mais bande pe mususu bayibi ke na mboko tozalaki na gouvernement ya Mobutu. Boyebi yango le wana ba dignitaire baso bien ba dignitaire bato minere ya Mobutu wana toyebi bango. Le loyo soko moni bato bazali ya Mobutu o bazalaki mitu ke par exemple 10 dayebi moko soki parking ne mitu ke muke za 10. Soka lingabi mana veste vert à cause de mutuka vert. Alingabi mana we ya bleu, azu sapato ya bleu. Kaka ndenge wana, moi j'en connais na ko tanga pe kombwao.
bato mingi mpe bayibi bango. Lelo oyo Mobutu akenda bato wana na ibiso soki lelo oyo omoneke azolata Musinyabata okondima te. Musinyabata soki mpe ekatali liboso wana aluki mpe mwa libende atie wana. Oyo azalaki 10 voitures. Oyo azalaki na 10 voitures bandeko. Moi j'en connais. Moi j'en connais. C'est ça le monde. C'est ça la gestion. Les zamba pesa ki yombongo wana. Est-ce que yo bege ke zamba zali? Zamba pesa yombongo. Amoni ke yombongo wana eza ya yo. Yo komona mutu mususu te. Yo koselisa mutu te. Yo tu nyoso tu eza kaka ya yo. Au gérant ko mabe. En faisant cette mauvaise gérance, zamba salinini, zamba ko botolango. Tout ce que vous devez savoir, frères et sœurs, c'est que zambe de kolo bilo konyo sutu ya mokili. Soki au gérant bien te, zamba ko botolango. Soki zamba pesi mbongo, ezalite que pour que yo ozwango, ozali mo prezo, ozali mbongo ebele, ndenge tomona bato mususu, naibi bato mususu, bato bosu boyo ka masoro, azana mbongo. Pona ye moi si à mutu, ça ne veut rien dire. Akomona moi si soka moni kaza kitoko, soka linga, soka sepeli na ye, okene kaka na force mbongo. Ah, moi si ana kitoko soka bengi ya moni moi sa zori, c'était bengi ya bibon à cause de manière forte. A supposer kaza na 20 millions de dollars. Okomona moi si musu soka zali mali ya yesu te, maman, patron na atindi lo 100 000 dollars. Asutuki. Olugo saka nangai te 100 000. 100 000 francs ou bien dollars. Abi bispe brick en hôtel. Oh. Banda botamna na mona brick en dengwana de. Abi nyoso ya yo soko kutaine quelque part. Biloko en dengwana batu basala kango. Pona ko komisa mutu dans un état ya abungisi makanisi ko lo mbongo. Ozina ngoke. Est-ce que nzamba pession mbongo pour sala mama de wana? Lero ko pesa endengwana. Lero ko sala biloko en dengwana. Nzamba talio. Brick wana ya 100 000 dollars au tika komuna ko société. Zamba pession bongo, gérez bien l'argent qu'il vous a donné. Faites des bonnes œuvres. L'argent c'est pour faire des bonnes œuvres. Bon but que okolia te, bongo zanangwana, okolia. Bongo zanangwana, okosala makamususu, okufutela bana classe, okosoigner, okosombe bilamba, okolia. Mais en plus de ça, tu fais des bonnes œuvres. Okosali sa église, okosali sa bateau, okosali kopesa au monde, okosali biloko wana. Yango ndesko yonzaba zo se prenango parce que Dieu a béni Sakamutu Moko pour qu'il soit une bénédiction pour les autres. Amen. Donc, c'est comprendre. Bongo nayo ojera kango ndengenini. Biloko zamba pesio ojera kango ndengenini. Est-ce que tu rends compte dans Zambie? Papa pesa Hébreu 6:10. Tozo kuma koshite. Hébreu 6:10. Hébreu 6:10. Car Dieu n'est pas injuste pour oublier votre travail et l'amour que vous avez montré pour son nom, ayant rendu et rendant encore des services aux saints. Zambek azali injuste pour que abosana musala yozo sala. Zamba azali injuste pour abosana amour yozanango pour que vous montrez en son nom na kombo na Yesu Kristo. Amour yozanango ya kozwa mbongo na yo. Zango bongo zamba pesio ko salisa nango bato, ko salisa ngo na église, vers les saints, na église, pasteur, ba sali azambe, ko salisa bango. Dieu n'est pas injuste. Yo ko kozate ozo sala musala ndengo na mbongo pour zamba pambola yote. C'est ça la gestion de l'argent. Botika avarice. Zambe tout total qui na bino na matin mususu avarice. Avarice zali mutoyo, tout lui appartient. Bongo yaye, nyos yaye ya ko kabate. C'est ça l'avarice. Zamba a tellement la keloko na mingi. Ozali na avarice. Espère n'est pas kokaba. Zamba ko pambola yote. Soko zo mona zamba bandi ko pambola yo. Zamba zo tala, zamba zalaka na grâce. Akotika le temps moko boye ki pa mona soko ko changer. Mais soko zo changer te. Qu'est-ce qu'il va faire? Akoboto lango, akoboto la gestion na moboko. Et sili bongo yo $100 yo bande ko mona pampambwana e komelo libanga. 1000 francs oyo zo mona keza 1000 francs ya pampambo yo e komi pozo 1000 francs wana ozo mona ngote. C'est ça Dieu. Tika avarice fait des bonnes œuvres. Dieu t'a béni pour que tu puisses faire des bonnes œuvres. Dieu ne t'a pas béni pour que ozo mbongo wana okoma. Denga na lubi tout à l'heure. Apesi mbongo. Pona yo 4 femmes, 5 femmes.
Pourquoi? Parce que oza na mbongo. Parce que l'argent peut se moi excès des ailes. Oza na mbongo. Moi c'est abattu. Il faut oza parce que oza na mbongo. Il y a sa pauvre. Bibi na ibi kaya mwana mwasi moko. Omoni kitoko ya mwasi na mbongo ezalaka biloko moko etambolaka nze ezalaka lié te. Okoki komona ndeko mwasi kitoko bobote kitoko asa vraiment kitoko mais asa na bozwi te famille ne place baboti ye asa na bozwi te. Tala une jeune fille il y a 23 ans kitoko otali mwana mwasi kitoko mais comme asa na bozwi te bon azo débrouiller koteka ba mai bomonaka ba mai yoyo o basaka basashe wana mai ache na moto azo baluka azo teka mai wana soki 100 francs sachet bo 100 francs sachet. Tala kende ko mwasi wana aleki quelque part nenga azo te wana ezalaki chantier moko boye patron moko azo tenga banda kone ko soki ya 4e niveau ayi wana afandi atelemi azo mona ndenge bato bazo tonga. Alors sikoyo jeune fille wana azo leka na ba mai wana pona koteka na ba ouvrier bato bazalaka wana mai patron azotala ndenge azoteka mai wana ti mais une très belle fille mais bon azoteka mai mais azaki kitoko mais azoteka mai sikoyo le racisme siko azoleka wana abengiye bonjour ba mai yo combien 1000 soki 1000 francs nyonso yo parce que ba mai epesaka mingi mais soki azoteka moko 50 francs 100 francs donc nyonso to wana kozala 1000 francs pam. Mais t'as le patron azotonga étage donc azana ba million. T'as ndenge patron yo atali kitoka moi sabi bon na abimisi $300. Bon na pesio $300 zonga Canada mais soki ata dimanche na samedi prochain na kozali na yaka ba samedi bon ya to solo. Donc atie d'abord moi na mwasi wana dans une situation ya hébergement. Mutu azolo ka 1000 francs a jusqu'au $300 à payer. Sikoyo amoni mwana mwasi kwa bandi ko hésiter bi ozo hésiter pour na bi sikoyo nanda ko mobile nango na ko ebiseni ke mbongo euti wapi mais yo moko ebinga ko débrouiller to ko bomba ngote bon mwana mwasi azumbo akei le rakei sur maka ebiso mbali na ete mbongo euti wapi bon azu yango abombe yango na ndenge na ye talaka ka samedi prochain fi wana sko ndenge ya muleke déjà kazu $300 ayo ko zonga siko place wana. Effectivement, à côté patron n'a pas allé quoi na yaka ba samedi pour pendant la journée. Ce que patron a zébu sabi, en tout cas, aux moi ce qui toko, ngai na koko zwelo ndaku, na chiota na yolo, tout ça. Aux ana bana boni, na za bana misato. Aux ana bana misato, bon. Au moins ndenge nini kanisa na no, ngai na monike na koko zwelo ndaku, na futelo, na za pe na banda ko ebele ko futelo te, je cours les jeux quelque part, tout ça pour kitoko na yo futa. Mais à une condition. Parce que ce qu'on a ndengine alors qu'on a mobile. Donc il faut le moyen mobile no akufa. Pour que ce qu'on est libre bon otoye. Ça va. Abimisa encore ce qui 2 ou 3 000 à payer. Il avait beaucoup d'argent un patron. Dans le ndenge mwana mwasi wana siko yake na mbongwana abandi ko kokanisa amoni siko ya bandi ko réveiller une belle vie que akoma pe mwasi a un grand patron akozala na ndaku na mituka amoni vi wana oba pese na miroir wana kitoko amoni déjà mbongo asimi na maboko na we ba yiko pesa ye abi na ko boma yeti satan pe à côté lié tala ndenge mwana mwasi azokenda sombi soki basi soki biloko ni na ye mobali ne aya lambile biloko apesi mobali ale akufi. Histoire vraie bandeko. Yo patron zamba tomboli yo apesi yo mbongo mbongo wana osala makambo modèle boye vraiment mwana mwasi abomi mobali na ye mobali na ye 5 jours bakoni mobali ici sikoyo lele bakondi mobali na ye samedi prochain comme abika patron ya samedi sikoyo azongi pona kupesa information que mobali akufi aye sikoyo ya ibisi papa akufaki osala ndenge nini na seleki bona selibo OK siko patron azotale boya bibo donc ndenge osali ndenge wana so nga na zio to so da yo oya osala ko pona ngai te yo te makambo to so la kino wana na kusala ko lisusu te. Histoire vraie. Kasi sikoyo ngai ubumie ya solo akufi
Donc ce qu'on y a pour gars, ce qu'on y a les autres. Mais on a déjà un esprit à couper. Mais on besoin de voir couper. Ngapé. À ce qui est payé sous-souté. Mais yo patron, même ce qu'on y a les sous-souté, liwawana, makelewana, ezali na maboko na yo. Parce que yon do bandaki au proposé ye, au sali makambwa na mutuna oke aken aboma. Zamba pambolio gestion ya mbongo na yo. La gérance. Est-ce que mbongo na zamba apesio mbongo pour tunga immeuble c'est bien. Ofana na libota. Mais à quoi peut son mbongo tozo moi ndambu ya mbongo wana okende ko pesa linwana. Apesa ke mutwana kufi. Patron na omela kite, bule sila kite ye pa landaki. Alandaki ye. Oh nini oh ake ende mikolo komika ka ende. Ake ende ce qui rate vimbi tout ça. A vimba akotika la wana. Ayaki akendaki azotambola aye na cercueil. Omoni batu mususu makambutu bakufaka. Yo komone meliwa nge uti wapi. Mais ta la place liwa uti. Est-ce que ezeli makamoneti David asalaki ndenga bomaki iri bobali ya Belsheba. Zamba ibisabi parce que oseli makambo bongo okoti liwa na kati ndako na yo. Toteki makambo dernièrement. Omoni sikoyo pona ye qu'est-ce qui se passe? Abombi mutu abatu avec l'intention que azwa mwasi. Lelo sikoyo bobali akufi esprit sikoyo zambo conscience seli abi a ndenga babomi yebo ba ya bumangape. Aboy sikoyo ko exécutango zambo sikoyo ko bomaye. Bomoni la mauvaise gestion. Papa ozana mbongo. Zamba so pesa mbongo. Bongwana ozok gérango ndenge nini? Comment vous gérez l'argent que Dieu vous a donné? Parce que ce que gérer bongwana mabe Zambe azobuna yo, Zambe akopambola yo te, Zambe akobotola yo. Papa tosukisa na 1 Timothée 16-19. Ezolo boye, recommande aux riches du présent siècle de ne pas être orgueilleux. Bazali sukoyo Nzamba azolo bake bino ba riche. Riche wana en général motoyo azana mbongo, motoyo Nzamba pamboli, motoyo Nzamba pesi mbongo. Pour au sala nango misala, pour au vivre. Bongo eza Nzambe, tout appartient à Dieu. Tomandi koloba wa que tout appartient à Dieu. Ga poste na ngezele ke Nzambe apambola bino. Bozo misolo. Parce que Nzambe recommande aux riches de siècle présent. Biso peut tous à la riche à siècle présent. Amen. Toliko ko sala na bongo. Mais Nzambe azolo ba ke recommande aux riches présents de ne pas être orgueilleux. C'est-à-dire que ceux qui osent misolo, ceux qui Nzambe pambolio kozale orgueillete, kozale orgueilleza ni lolendo te, lolendo, kozale lolendo te, ngana zana mbongo, na kwa kozo mwasi na yo, ngana zana mbongo, na koki kosala boye, ngana zana mbongo, na koki kotindelo bakuluna, bakene kuba, ngana zana mbongo, okotambole boye, pauvre, okomone kutineta zana tinete, parce que yo zana mbongo. Zamba lubike, bazala orgueillete, kozala orgueillete, bino, bozala orgueillete. Et de ne pas mettre leur espérance dans des richesses incertaines. Kocha ilika na yo na mbongo te. Bazol ba ki richesse wana ezali incertaine. Kocha ilika na yo na misolo te parce que misolo ezali incertaine. Lelo ko kuswa ngolo bipo tsangiango. No totu ko mona ngo awo. Batu mususu bakoma pauvre, ngana bi pauvre moko ya okoma ki pauvre. Kaka na misolo asana misolo belé soki ba $50,000 de mbongo bana ko salela. Tambo boye, webi ndenge shit ya taux de change kitaka wana. Azalaki nango ebele taux de change quitter ezalaki 50,000 et la valeur ya 20,000. C'est pourquoi bazol la richesse elle est incertaine. Ozana ngo lelo mobité lobiso ko zala ndenge nini. Richesse ezali ndenge nini. Ozana richesse ozana mbongo $50,000. Okeyi osombi Jeep Prado ya $50,000. Ça va, c'est bien osombi. Ozo tamble bo okotani quelque part wana bana ya université moko boye bazo sala marche. Okumwana le kaka ba yokoleka kota marche wana moko abambi libanga na voiture oningolo bo wana boyebi makamba fuli ndenge zalaka babimi wana bazu voiture batumbi voiture mobimba 50,000 etumbami esili yokolanda nani ezeli fula batijan bakozo silango 50,000. C'est pourquoi la richesse elle est incertaine. La richesse ozana ngo lelo lobi oyibite siko kozala nango toyebi batu mususu atonga ndako munene azali na moko boya azali ba téléphoner ke awa incendie ezali ndako eziki bandeko ndako eziki ndako amoni ba millions chaque na ndako wana mais ndako eziki donc ekoyi il n'y a plus rien. La richesse elle est incertaine. Kocha ilika no na richesse te cha ilika n'est pas nani n'est pas Nzambe mais la mettre à Dieu. Nzamba zolo banini recommande aux riches présents de ne pas être orgueilleux kozala lolendo te et de ne pas mettre leur espérance dans des richesses incertaines.
kozwa elika na yo kotia na biloko ya mokili te na mbongo na bandako na biloko oza nango te, mais ça mettre en Dieu qui nous donne avec abondance toutes choses que nous enjouissons, mais tia ingo epai ya nzambe oyo azopesa biloko nyonso. Oui. Amen. Nazosukisa wana nzambe alobi kotia elika na yo na mbongo te, kotia elika yo na mosala ozosala te, parce que mosala ekokufa. Tomona kango awo lelo aza ministre soko yoke nobi remanyema ezali bandeko ndenge nini eske bakolongola ngai remanyema bazochanger neti mikolo elekaki awa balingi sikoyo bachange ba DG okomona bato nyonso tu sikoyo balingi bachange ba DG sikoyo ndenge nini eske ngai nakotikala eske na okende okomona oyo balingi bachange. Donc vraiment kotia elika na eloko wana te, tia elika no epai ya nzambe. Ngai nayebisaka bato na bi l'élévation vient de l'Orient, ne vient ni de l'Orient ni de l'Occident. L'élévation vient d'où? De l'Éternel. Mais tia elika no epai ya nzambe. Yo nanango anomaki au ministre ezali nzambe, parce que l'élévation vient de l'Éternel. Nana nommé au DG ezali nzambe, l'élévation vient de l'Éternel. Nana nommé yo nani grade chef de division directeur, l'élévation vient de l'Éternel. Lorsque vous avez élévation, vous avez élévation. C'est très simple. Quand vous avez non. Recommande aux riches présents de ne pas être orgueilleux. Et de ne pas mettre l'espérance dans des richesses éternelles. Mais de la mettre en Dieu. Qui nous donne avec abondance. Avec abondance. Toutes choses. Et nous connaissons tout. Zamba le but toutes choses. Zamba habite que bon, a repêché abondance et le komoko ya kotika te. Qui nous donne avec abondance toutes choses pour que tout se perde nango, pour que nous en jouissions, tout jouir nango. Zamba da pesa que biloko nyos. Ozana mutuka ezanzamba. Ozana libale ezanzamba. Ozana moise ezanzamba. Ezana toutes choses. Ah bah le but Dieu donne toutes choses et puis avec abondance et puis ébélé. Mais avec une condition tia elika et pas inaye. Amen. Tu peux utiliser ma boko. Voilà. Maintenant, il y a l'élo. Et qui basé sur gérance. Yebe elo komoko. O yaki maboko pam. O kozonga maboko pam. C'est biblique. Là, ce sont des acquis. Dengo yewana, dengo kozonga. Biloko zamba pesi oza ko gérango ndenge nini. Gérer ma bongwana bien en faisant de bonnes œuvres. Zambe, dengo to kotaka na hébreu, azali libomate ya po abota makamunyo to ozosala. Zamba kopambola ya kofuluka. Bongo zamba zo peso na maboko ezeli pona kosala misala mabete. Koza mbongo teke bon, opesa mutwana ko makambo ya pasteur okabunji walesa, opesa mutu $100 kende ochele kwazo akufa. Soka akufio kozwa nini bandeko? Soki zambe tembele lokabunji walesa zate. Bela kufa kala. Un certain monsieur ayeka ka chele au poison. Mais zambe na bulingo na a transformé poison en comme vitamine. Zambo a levé que vous prendrez des breuvages mortels, mais ils vous feront rien. Zambo il a agi na ndenga ya kabuju alesa. Zambo ne peut agir na kati na binonyo soto. Oya kuninga ko cholo poison akufa ye moko. Poison wane zongela ye. Osale lokote, bali babu mai pona ni. Pasteur wana, pasteur munene ayebani. Nakotanga kombo na ete. Ayebani. Mais pona nini? Est-ce que ça pasteur, c'est un faux pasteur? Pourquoi ko sala bo? Pourquoi ko lingo ko boma muninga mobali pasteur? Pona nini? Parce que azali batu bavadi biebele ba babili banda. Nzambe da tinda kabatu. Yo lingi batu senge pa nzambe. Amen. Bongo nzamba za kopesa yo osala kana ngunini. Biloko nzamba za kopesa osala kana ngunini. Nyose zali kaka ponda yo avarisi. Yo kaka libumu na yo na mobali na yo na bana na kaka nde uyebi. Mutuksuka yebi biloko akoleza li oshe na sia kiti te. Yeba ke soko zali na mbongo na yo. Ozali na $1000 600 de ya yo. Kate sawana eza ya yo te. Soko zo sala ndengo wana nzamba ko sala nini? Zamba komisa yo sikoyo okoma sikoyo muto yo apambola kabatu. C'est-à-dire ozali sikoyo mutu ya train, ozali Joseph.
pour que zamba zo pesa yusko yo ozo panza ozo pambola ba ninga nyoso ya famille. Mais ce que ozo zo yo moko maboko makasi ozo kanga. Zamba zo talabite muto boy. Soko pesia akokabate baninga mususu bakomona pasi ya kokabana ete parce akabakata za maboko makasi. Zamba ko pambola yote. Banda kokaba, banda kopesa. Okomona ba efe ya kopesa wana de ba kopesa wana. Zamba zo talabi asa maboko pete to sala nini to pambola pe akopesa baninga. Toyoki pona kusukisa parce que na monere leki. Mama na biso mama Clotine autuko lobanini awo. Azalaki kokaba. Ye zamba salaki ndenge wana kokaba apesa tala te. Oya ye olingo kende ata sengite. Zoka sina soma ki 5 sacs ya loso awo. Bon, zo atamoko kenulamba. Wana azu akenango. Akuvanda boya muninde mususu boy ça va boni nanda ko te mama zali azamala zamala zo ata $20 opende asomba kisi kokaba bikaba metala ko kaba wana batu mususu batali ba munyango mabe mukilo eza mabe ya kaba bopone nini yende koja do yende bumengo ko ba pese yeko yangwana soki mutalige pa kuna akaba alege pa boy akaba yi epesi bango pasi. Zokande mama zo sosolete ki dipambone utakawana. Denga yukindenga wana bi komba linaka bakate ngai pe soki ndek mususa yawa na ukabana ngate na boina makambo. Abandi ko kabate sikwa zongi. Zambe sikwa sana bi yo boy ko kabangana bane ko kabela pour que yo zo kabakaba. Yangwana obandiki ko zanga biloko na ndaku te. Yangwana zaleki loso ozosoma kaka basaka. Ezaleki masango ozosoma kaka saka. Esili manyoko okosomba kaka saka. Biloko ozosoma kaka via basaka. Abi bon sikoyo nakawiti yo. Zambe sikoyo aye kofrene kokanga. Ekomi sikoyo masango, muto apandeki kosomba saka masango, akomi kosomba sakombe. Est-ce que mutoyo akeli bosubi azongisima? Ekomi pasi. Abi abi kutuna de muso akama bi mama Claudine na ebelo boete. Ozotinda sakombi. Kasi mbongeza te te mama boete. Sikoyo zamba ekolobela bi omoni ozongi sikoyo na nini pona nini parce que oboyi kokaba. Zongele via kokabwana comme yo kozale une occasion ya bénédiction pour da bamususu. Moi sikoyo na bando kopeso bambongo pour que on continue kokabela bamususu. Amen. Tobetele maboko. C'est ça zabwana. Ce qui signifie que yope olingi zambe akomisa yo nani mutu boko ya bénédiction une personne à bénédiction pour na bamususu secret zali nini kokaba parce que zamba zomona azokaba sikoyo azangi te zamba bakisilo mususu ozobanda kokaba azamba zobaka okozanga te na kati ya ndako na yo okozanga te tokotelema mpona kosambela. Gestion. Zangambo. Oyo nyoso tozoloba na monoko melero kozambongo na maboko. Zambe na ngai. Makanisi nyoso oyo bamate nyoso ebungi. Ebunga te Voilà, yango tozosambela ebunga te. Nyoso totelelo etika na mutu. Eza boite. Tokosenge pa nzamba. Nzamba lola nzamba oyo apesi mateya oyo. Nzamba oyo alinga benir biso. Nzamba oyo alinga biso tozala likolo. Nzamba oyo alinga biso topambulama. Tosenge pa nzambe apesi biso motema ya kokaba. Apesa longola biso motema ya avarice, motema ya maboko makasi. Wezo kangele biso bikuke. Nzamba longolango, nzamba benir biso vraiment en nous voyant, en nous donnant motema ya bien. Tozala orgueillete ndenge nzamba utuko lobawa ke dit aux riches. C'est-à-dire mutunyo surtout azana eloko, azala orgueillete. Aiba teke eloko azuana, azuina makasi na yete. Nzambe de mutu apesio. Parce que biloko nyoso eza nzambe, il faut rendre compte. Nzamba kotuna yo, vous rendrez compte. Chacun sera jugé. Na misolo to pesa qui est asali nangonine. Boutique to pesa qui ateka. Est-ce qu'à rendre compte? Est-ce qu'à pesa rapport? Yo, occupé sa rapport. Zamba pesa que misolo. Au sali saki babola combien? Zamba pesa que misolo. Au sali si mutu boy combien? Yo sali ou bien bon nyoso tu zamba zako pesa zele kaka ya yomoko. Yomoko kaka na famille na yo na yomoko wana te. To kusenge pa zamba. Zamba pesa biso motema ya kokaba. Zambe apesa biso apambola pe biso pour que tous à la mesure ya kokaba encore davantage.
to bondela to senga nzamba pesi biso motemwana ke mateya oyo nyonso tozwi lelo etikala tokomisango na misala ndenge mama pe auteki koloba mama Claudine koloba keno zamba te ye pona koyebisa ye ke bon ezala kaka théorie te ndenge nazoloba bo théorie te mais tosiango na misala c'est-à-dire to bande pe kosalela yango eza boye te tosenge pa nzambe tosambeli na kombo na Yesu Kristo. Ikyobe kyaba kyakulonga biyukendo nemyantumo ikyobe kyaba Matthieu 6, 24. Dans mon candidat Matthieu 6, 24, nul ne peut servir deux maîtres. Mutumoko à cause en a deux chefs. Car ou il haïra l'autre et aimera l'autre. Ce que Moutouazan a ba chef ibale, à Kolingamoko, et Bimiawa. Car nul ne peut servir deux maîtres. Mutumoko à cause en a deux chefs. Car il haïra l'autre et aimera l'autre. Au Kolingamoko, Moussoko Yinaye. Ou il s'attachera à l'un, ou on s'attachera à Moko et méprisera l'autre. Vous ne pouvez servir Dieu et maman. Okoki ko servir Zambe na mutu mususute. Quand on dit maman, c'est-à-dire opposition à Zambe, Satan, l'argent, tout. Tu ne peux pas servir deux maîtres à la fois. Les loyo ont adoré Mbongo, les loyo ont adoré Moussala, les loyo ont adoré Mbaïnayo, les loyo ont adoré Té. Même Bible les Olubake. Yo, papa, maman, personne, celui qui aime son mari plus que moi. Oya lingi mobali na ye kole kangai. Oya lingi mwasine kole kangai. Oya lingi mwana na ye kole kangai. Oya lingi musala na ye kole kangai. Tu n'es pas digne de moi. Autorité ni Nzambe te. Nzambe te mutu apesio musala wana. Nzambe te mutu apesio mbongo wana ozana ngolelo ozo sanango orgueil.
muke we ozozo wana ozozo kozana mbongo te muke wana nzambe kutapesi yo bongo nzambe wana apesi yo okorandre compte te kusala rapport te yo koninga sikoyo mbongo koleka nzambe yo koninga sikoyo mobali na yo koleka nzambe avant ozalaki na mobali te ovandi prière nzambe pesanga mobali nzambe avant ozalaki na mwasi te nzambe ndangi na bana pesanga mwasi pesanga na mokiki na bana pesanga nzambe sikoyo wana apesi yo mwasi sikoyo mwasi wana oyo koninga mwasi wana sikoyo koleka nzambe ye mukapesaka yo mais tu n'as pas la tête ozolinga mwana nzambe pesanga mwana nzambe sikoyo apesi yo mwana lelo apesi yo mwana église sikoyo boyi pasteur akoyi moyibi donc obeyi kofinga ti obosani ke nzambe mutapesi yo mwana okoki kolinga mwana wana sikoyo koleka nzambe te jamais eloko sikoyo tozosala prière sikoyo bolingano yo envers nzambe nzambe akotisa yo na foi oyebi kolinga mpe ezalaka foi ezalaka eutaka na motema nzambe azoloba na elobi neke aimez le Seigneur de tout votre cœur de toute votre âme et de tout votre esprit. Vraiment, tokosela la prière wana. Tosenge pa nzambe, nzambe apesa ubolingo. Olinga nzambe lelo koleka ndengo linga ki lobi. Olinga nzambe lobi koleka ndengo lingolo. C'est-à-dire que nzambe apesa ubolingo na parce que ce qu'on lingi vraiment nzambe. Ndengo nzambe lobi que aimez le Seigneur de tout votre cœur, de toute votre âme et de tout votre esprit. Okomana ndengo nzambe akopambo na makambo. Vraiment, faisons cette prière-là. Nzambe pesanga bolingo. Ya kolinga yo mingi. Kolinga yo makasi. Kolinga yo. Tosambeli na kombo na Yesu Kristo. kozanga misolo dia bila kelima be moko boye obandeki kokabate ozoto samilo baloba nzambe te ce qui revient que nzamba bloqué yo est-ce que kozanga misolo bila kelima be otina makambo sala est-ce que za ya famille est-ce que kozanga misolo dokimo boye na kati ya famille azui lamba na yo azui photo na yo quelque pese panganga ye akende liboso te ye azala kaka mubola est-ce que euti na ba alliance oyo bakoko basala ke ye akoza mbongo te atikala kaka ndenge wana nyonso tu wana tosangisa na liboke ezali blocage ezali limitation
Ça, c'est plutôt ça la prière d'autorité. Kobele la moto. Dieu, Zaba Jisaka par le feu. Dieu répond par le feu. Jésus a Isaka moto. Tokobele la moto anekita. Chacun na kati na ye. Ce qui blocage ya misoro ozo vivre. Ce qui kozanga mbongo blocage limitation. Ezo uta na Satan parce que nyoso to wana c'est Satan. Eza l'alliance eza Satan. Eza le bikalema eza Satan. Eza le nyoso to wana eza l'esprit diabolique. Ce qui ezo uta wana moto ekita. Moto etumba. Moto ezikisa. Moto ekata ba alliance wana ekozala ba alliance soki makambo lubi ya bakoti wana ekozala makambo ba alliance ya famille ya coutume. Mupanga ya Nzambe ekite ekata yango etika yo libre yo obona nzela misolo. Esprit ya limitation, ya blocage que yo zo mbongo te. Esprit wana toko baby sango na kombo na Yesu Kristo. Ozo photo no ba pese pa nganga. Nganga zwi photo wana akangilo bibi misala na yo. Toza kobeli la moto. Moto ekita etumba ezikisa vina ifungwama. Feu! Oui. Na yoki malamu. Sata place avande ya yoki abi ai balimba pikolanga yo. Oko pikwama. Ozana isika wate. Feu! Oui. Yambaloyo na maboko na makolo eza na esprit nyonso to ezo kangolo zeleka yoso misolote. Mupange kokita. Soki mutu moko wa telemi na nzeleke yoke ndaka liboso mupange wana ekamata ya akufa. C'est la dernière requête. Alors, dernière requête des alliés individuels. Biso to tangi ba requête en fonction ya mate to sali lelo. Mais peut-être rozana requête na yo likamoko bolingo senge pa nzambe ou etelio personnellement. Tozo accorder 5 minutes. Moko na moko akosambe le sujet na ye. Toza na kati da kwa nzambe. Nzambe lubina 2 chroniques ko ya kokota na ndako na ngai. Atomboli mongongo. Asenga eloko ngai nzambe na lola na koyoka na kokita pe na kopambola ye. Peut-être ba sujet to tangi wana ya yo eza na katite. Tout à fait normal mutu na mutu azana sujet na ye. Siko yo église epesi yo 5 minutes. Siko kofanda, siko kofukwama, siko zana position nini yo na nzambe no pendant 5 minutes lobela ye. Siko lobana kata motema, nzambe akoyoka parce que nzambe azana motema na yo. Siko lingo ganga toyoka, tokoyoka kaka, mais to sala logo te. Mais que chacun on a 5 minutes
chacun parle à son Dieu. Zamba za papa na yo. Zamba c'est votre père. Zamba nous dit que demandez, je vous donnerai. Oya nous boine azali zambe. Demandez, senga kopesa yo. Donc vous avez 5 minutes que chacun puisse prier, demander à Dieu. Oya zali posa motema na ye. De zamba kopesa yo. Dans 5 minutes nous revenons. Tout ça la combat de Jésus-Christ. Oluna yo katina bongo ina
Nzambe apambola bino. Yes. Yeah, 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 Je n'ai qu'un désir, être près de toi et sentir tes bras. Oh Père,